Voilà bana monde entier ba balela zo na bino mondele kani na expliquer bino zo na bino tetia makasi soda makasi yanki ya makasi pe yanki esilaka te kani na expliquer bino bino mo bomonaka te na osala bino montage ya ba video mi José afilmaki akota ye na bandi ofilme mwana nga na entrée bayaki na Chantal baye mi José Chantal na garçon mwa mondibu Chantal na obeto kitoko me na olakisa omoni yo okoti place bakota te mwa makili so otangi makila otangi oyebi moto otangisi makila te mais Chantal na olakisa sikoyo vrai liboma Chantal moni place okomi siko place na ndo oluka siko nabeti Chantal Chantal aye na mi José mi José ofilme nabimi bo namoni bango mbale bavandi 3 bavandi 4 na mwa mbali moko boye wana ya mondibu natimbeli bango to namoni ka 4 personnes lokola na banda ofilme nayaki nga moko nayaki oblige nakima nasimbisa telefone na, na boucherie na nga nasomba mapa mpo nalanda Chantal ntango nakoti na boucherie nasimbisa telefone Chantal alandi nga abeti nga saki ezali na parfum nazoki mwa moke na kati ntango abeta nga saki nakangi saki bana monde entier nakangi saki dès que je pris le sac nakangi saki nabimisi couteau nalandi Chantal na couteau Chantal aokima lokola mwa moke. Excuse-moi madame, ou je vais couper ok tout de suite. Nalakisi Chantal ke nalandi Chantal okima, nalandi Chantal mbangu. Chantal ameli pe mami José filmer ngai, mwa mbali mo bazaki na mundi babeti nga pati pan na kwei. Nazoki awa. Chantal nako. Ok, je vais arrêter. Merci natiki bino bana monde entier tout à l'heure. On tokutana bino suku bomona spectacle na osala Chantal bolapa. Chantal otuna te trésor yo kolapa bokomona. À suivre. Merci.